kabo ezaka ya kafu bande konanga yango na zana profita kana salue ba homme femme civilisé à maman jusqu'à bébé parce que ya mo sainte azata koki kozate to baki ba ko lekate awa bonzambe. Et je tiens à vous signaler dans mon affaire là, il y a Dieu dedans ou inspiration divine à ça bande ko lisolo lelo serré ceinture. Serré ceinture au yoka. Tous les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. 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 Ndeko na biso azali wa pese se faire. Mwana poto akala. Bato bayaka penda poto na banona. Ya kala. Ya tongo. Oyo seru wana peda o batra mezalaka nano batra moyo o tokomi siko te o batra mezalaka nano likolo bafungola te ndeko na biso tokena na mosisa babota bango ebele aza mwana babota na famille nombreuse na koloba loba ba empreinte erotika la na kotanga te na baka bota mi mwana babota na famille nombreuse pe na kacha famille nombreuse wana baza na ba mapasa. Donc, ma maman mingi ba bota ke bele bazanga obota ma passa te la plupart est obignon sauté. Ndeko na sou kwa bota ma ki na famille, ezaki pe na ma passa. Ndeko na sou bandaka kubanga, bazala pe ba jeune fille bele, ba jeune garçon pe bele. Men ndeko na biso, abandaka kubanga po na nini. Lika mpapa na bango asala, atsundo la bango na mama na bango akenda na eluanda. Alors ndeko na biso, tang papa na bango atika bango na mama, vieza la ka facilite na bakinchasa. Si kono akomaka kubanga banga azumu na mama na yozo na pasi makamuso pasi akomaka kubanga mibali alobite ngaso na obala kaka pona sala via mama na nga tomie na vanda ndiko na biso apande ko linga mambo ya mibali te bandiko ni musuba ko linga mambo ya mibali ya zo linga kama mambo ya class mke mke mama na yozo sala kwa kwanga mwali pa mwani na zo te kama komson ndiko na biso azo continue ko kende class. Alors, ça qui moi na malamu na quartier babande ko apprécier ndeko na biso kaka na bolenge na nyonso ali ajusti ko yo examen d'état ninge balbaka bac tango azu examen d'état bat bando sepela azu examen d'état to chaka ka flor azu examen d'état flor babine li wana mutu ashi kwa tamasha mama mu babine lekele ba sepeli. Mwana na bango ajui examen d'état tangu ye ajui examen d'état ayo kakaka ndenge za la kaka baye kuhibisa yeke wi balingi kubala ye na mutu songolo na poto aza mwana mke examen d'état bazoka ba 18 ans balingi kubala ye na mutu songolo mutango songolo atindi ba lettre famille na bango makambu nyonso baye pe wana baye kubala mwende kuna biso wa mwasi. Me muto mwende kuna ndaka bala ye ayebiye. Ayebaki. Me basangana nzoto te. Bible lubika kwa mwana botosi. Apambula marataka. Lokuwa paza ki botosi. Biene mepe ya fami. Apambula mi azu ya ye mulunga ni mama. Tangwa yuko zwa o ya ye mulunga ni. Mubali ya yuki bunga lubite. Ifuwa sala ba demarche nyoso. Aya. Moi, ça va ni comme ça, la démarche à l'époque, et ça qui pendait la difficulté, t'es net ici, quoi. Mon bal à l'obité, moi, ça va yanga, fona koutane na king. Nde première fois. Mon bal, il peut basara ki bou sanganina, mon bal. Place, il peut mon bal, aya ki kozoa, ki bo mo se kanaye, po asala ki vierge, mon bal ou a balake, asu ki mo se kanaye. Basili si, akoma ki pena ba démarche, nena souka, bazongin zela mokona poto, makambu nyonso, et sili ba pesa nyonso. Kokoma na bango ba komi na poto bande ko bosimba bokebi mobali abandi donc yesu kwa yeba ki makambu te fali mobali afungola ye ba makambu ndenge za na kata yeba makambu te mande ko yoka mwasi ba karisa ka ye mwasi ba simba ka ye mwa hein ba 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 teton bolimbi sa mwasi ba banda ka ye na male malembe suto so aza moseka ndenge ya mona ki kuna na ba afriki mwasi ba banda ke na na ko embrasser mwasi ba banda ke na mwa kwa embrasser na mwa mama solwa ki toko ko préparer moral na ye ko embrasser caresse e bongo bokoti pe kuna na malinga bobini pe danse a mikolo ye tanga komi na poto mobali a changer face mobali akomo ke musala erona ya tikala ki na ndako po mama kamnyo so esalema
mobali ebi sena liboso a oye poto na lima mbwa bana te ingien ingien na yo kate ozwizeni o menga na liye kola na mbwa na poto ndiko simba bokebi na zwazeni tendenge ni bande ko boyo ka makambo ale kam o bali moto makambo nyoso mwasi nyoso ayike na eko fonde fami na eko fonde fami na ngai ndenge ni na bota te mobali so asali musala bazo a repose na midi mobali a imba una ndako tangu ka kukute na ndako soka kuta ke na cuisine abine ka paluka asimba kate o eloko nzoto o a embrasse o chéri alongoli e kali puta na za pressé toko la akitisa ngo katanga na za pressé fona zo na musala mobali chikote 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 makamna isa bino nde kwa olela chikote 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 ngondo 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 atike liye mayi na ye, alubi na zoya, na kenan, mobali kaka baluki, akulia pelu kwa malunga, te azwi kaka so ilu kuzaraki yana, amati azungi na musala. Tangwa kuyana pokwa, atili mobali biloko, bamati na mesa bakulia, dialogi zate. So tu alie, yipi sikuwa nga senta pusa na akape mbe na mobali. Mobali, akosali loko moko tazo tala ba information na tikanga no makelele boye sala na ukalme mobali atira krat eloko ya ni ko tala na television makambo ya linyi ndezo sama na ndaku ya vanda loko le keko après so mobali ngala la bise ale flor ya kana na mbeto chikote chikote abalusi esiko na sima amatra likola moi c'était na sima mkongo chikote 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 ngondo esili omuna ye pa ki alali lokole keko moko atako simba tata ko cha mosi na tolo te ezate mama osi pa komi ko yeba nati akompe ko kutana na ba yaya karche ya mu karche akompe ko benga tam so li pasa na epo air wana lobi ba whatsapp za ki na ngote ba bloko za ki na ngote tam so zu mo telephone bo ndeka ba takid ba no sa be fort tam so so lo ngwe njili to lo ngwe ka savu ba ki ko benga kuna ko ta bandal tam suba yuze la telefone bo benga ngana air boy bo bo ke ngufana na telefone ABC de passe ABC bande kona basi mbu subo ibaki mibali ndege ne tal balonga na ya bona bona ko atana na ibaka mbate mena ndo sentir ke ni bali za la boy te suka ke na suka la même ba film balobi e bongo na ni mobali o lobi ngana bota ba seza ka bongo te ba kalkila ka date boy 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 ba yane ba bi suko moni boy ovulation o moni boy na 14e jour sala tout aye bate ya ibisa ko eska calcul ba regle noté ozo azé mété ponani tam sou sou zuzé ma ko changer bo bika de famille ki tsaka moi si pa sali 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 e comme na ta ovulation aye ko zoazé mi mama na nga ya bomba se e moi wana sa sali ou bate ke zazé mi na ote api makate lo ko ta sa sali na poto ataba 7 mois ataba 8 mois non il en écoute moi ça s'aligne ça a bombisé ma un mois deux mois batuka ya ya poto capitale bakenda boy kende déjà au sombi ni test a grossesse aux huit déjà zemi kende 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 akeyi mama voisine a yose ka bomba bomba ye baté mobali ni na kelo lingo zo zemi te ni pa vandi ka ka zemi zo koma ya deux mois trois mois mobali soko nzambe pa sali grâce libo moye mona na te 4 mois 5 mois mobali mwambila mu remarqué mwambi la mou remarke, mwambi la a remarke. Yo na omuna, yo o. Omuna ki ba regle no ka alubi te. Na langa pi na mna regla ki. Me na omuna li bomune no zo li a mingi oto nini. Mwambi la kou mou remarke. Na lingi zemite, na lingi zemite. Mwambi, oh, yo mwoto ozo wangana Kinshasa. Yepe mwambi la, mou kashe. A bombi masolo, bande ko, mwase bande ko kouma zemi a seti, mwase mi bimi bala moko. Mobali abi oyo nini zemi bama mobali alobi okolongola zemi mobali asimba ke susu te alobi sakete mobali nga botise na munoko mobali abi zemi 7 mois soki bayebi okenda ko hôpital o na kena na sina kenda ko hôpital na tuna na ndoko bango yebi so mobali tanga moni ke se refesse moya longola te mobali asilika alobi sakete excuse moi nde na nati a renvoi mobali alobi sakete ti akeko bota tangwa boti bandeko na epeka batindeli bandeko msusu bazaka na poto akumba komese obote voisine alobi oui siko ndigeza bongwa boti famille sepeli mobali asiliki akipaka yena mwana wanate mobali akipaka yena mwana wanate mobali sokwa
kangambo wa location a simba na mbongo na mko mobali ya komi méchant méchant bandeko bandeko ne babi botali soso landisa moi na celle quoi comme la landisa a sali sou maïde na iwana a bitu ou nan dola te la wata moi gen a zuize mi a zuize mi a mi balé et yé ko revise parti à ba 4 mois mobali a lubi okolongola zemi wana 4 mois lobi na Hollande balongola kazemi okolongola zemi wana soki to vanda na mboka msusu oyebi po na salate bazayina na mboka lokwa ba Autriche foye ba ki autrichien e aki passe abitoza na Schengen na mboka moko Hollande balongola kazemi meme ya 8 mois okokende kolongola mama na ngai moko msusu ka netje a rukose net basa la mou mobali a su musapi abina to bendo kol suko mobali abadiko koti se musapi mwasi ala tisa ke net na kanape boui a ekarte mde kuna soma bajam olimbi sangeza li kambwa somo pe mawa abando sa net a benda yi mwasa abadiko ganga na kufye na kufye na kufye tikanga ya azo linga asala e kirtaj na maboko ba neko ba tumsuma le kanavi alobi na bando ganga na bando ganga chance moko na poussé na likolo boy asali lokola vertige na miso na ramasa fungola na betambala moko pa bavoisin en face boya na kufi bavoisin tango ba pimi boy balobi loko nina bi mobali anga asali ba tedwa akoti sa so kote pe ali boko mobimba abimi kaka ndenge wana po alata ki robe abimi ka ndenge wana mobali bisa ki akiti sa cycliste za ina kata alata ki robe apole lobi ka souvain na ndako bavoisin ba iko soyer mobali mamwa tindi ka porte abimaki abandu ko expliquer ba voisin ba bengi ambulance ba memie na hôpital nde batike na hôpital kuna ba soigner ye na yoka lisusu boli misa bande ko mwa rectification pona yoka ki bien te kaka zemi wana nde oya kotisa ki maboko na kati zemi kaka oya sutuka ki na 7e mois na 6e demi donc 6e un peu demi wana akokuta na 7e mois nde place ya bane ko koti se siko maboko na se po mwa si asala avortement boli mbisanga ya mibalete nde place ya kende ko loko sala po ya linga ki zemete siko tango ambulance ye ezui mwa si ya kena hôpital tango ba yeko tala dossier ba yeko lbake mobali wana azarana akota kape ba hôpital psychiatri wana o ya batwa maboma wana ba bike azaki pe na ba problème ande ko mela ba kisi azaki na ba problème ba dépression ba zongi mbangu bandeko ba yepo récupérer mobali wana ba interna ki epi et pendant ba 2-3 mois boy ba yeko remarqué ke zaki nango eloko moko te azaki na ba état na ye normal tangu mobali wana zongi na ndako moi ça zaki na place a okinete ba ki ba mboka wana ye moya sale zate po abaneko tanga nanu po mboka ngo à l'époque ezalaki po sala fo ye banano langue na bango alors ndenga zaki na ba classe a epe ko zwa pe zemi ndenga sala ki wana e sala ki ke ba komo futa kaka mwana mobali siko tango a yoki ke zemi ane longwa ki te tche koma na 9 mois bandeko alobi na mwasi wana ko sala accouchement te akomi ko pesa mwasi wana 50 euros abi obando lamba yo moko 50 euros par mois. Moi, c'est à Kembi. À Koumou Kenou, eh ben, à Zakindou, il y a deux sœurs qui sont là pour tout mon souffle. Ba deux sœurs na yona ba ye ba yoko pesa ba bilamba ya bana na bango ba sombeli na mwa piloko ale ba ba tupe ya charité mobali wana ke na charité alobi ko lat okutambu sa mwana nona ba poussette ya charité mwana mwa swa boti na ba douleur na ba difficulté mobali ko finga bazala ki na ikar ya 12 ans ye muta divergent s'il vous plaît azo kufana na pasi aibo sana morte nano ayoka ba orgasme te nanu donc ayoka sentimate ya libala ayoka kapasi na pasi ye moto a deverge na king basika ka 2 à 3 fois na poto aza ko sala ye moto a uti ko za deverge sika bande ko sala ye na model moko azo kaka lenaka abando ko yoka kapasi na pasi akomo to na libala ngweza ka pasi nde mukomso alali na butu aibandi ko lota sukoyo bandoto ya mabe tangu auti kubuta
Mwana soka lali na butu muna kangami. Mwana peda kangami necha kei. Ye kako no de Jesu Christe mwana alamuki. Ayoki bongo, ayoko benga ndeko na iboko boye. Mubali naza ka pasteur. Alubina ye kota ba jene e priere mubali wana ye bate. Mubali wana pekisa ye makama kubonde la bibi nzami nzami na bino awate. Ndeko na biso akota siko priere. Akota jene a deux jours ayoko lotake. Leki na ya mubali na Kinshasa, leki ya ye ndeko na biso Flor, otopesi kombo Flor, akufi na Kinshasa, siko ya yako sala ke ya mati avyo ake na Kinshasa, ache leki na ye loboko, leki na ya biki, aibisi leki na ye okukufa ni susute. Oh, mbala moko, leki na ye wana, ye tangwa yoki munga bengi ndeko na ye mubali ndeko na ya pasteur, aibisi leki na wana eza yote, eza ama na yo. Amena yonde ekanga maki ouchi ko rekipere amena yo koba na mabonde li mobali obozane azana misala mabe eyaki kosala ke mobali alamuki na tongo ebise ngai na yo na lingyo suli balate na li komona mwana alela alela kananda kute abengana kaye ndiko mwasi akenda kuvana na mboka epa bayana yende tozaka Paris France ndi tozaka France Allemagne bande koni batinde la ke mbongo po alali seke na mwani pa ba voisine deux jours nde kwa yoko kende avanda pe kuna mobali wana na sima atikali ko voyager po akenda Kinshasa pamba pamba ake Kinshasa so akende ko sa ni ba yebite akoma rape pa na barote tango alinga zonga ake pa na bango mama na bango abenge alobi ndenge zabo Flor zonga kana libala libale za kale ho ele ba bavande li Flor babito suto liaki mbongo na ye na isi ya na mamu kendo zungu sa Flor na libala na imu bali wana utiki Kinshasa sali 2 mwa atikila ina ina mwana ilo kutema ni atasufi mwano ya ili mwana kwa za zaidi kwa za zaidi kwa za zaidi kwa yu kakakamu kwa za zumbi ni mwana akumi kubango uwike kubango aswe kutu na mtema kwa za jen ya afanda za zaidi kwa ya mwana kwa za zumbi kwa za ya singa basi bali ambonga libala menzambe yo mtumuna kafumia noir na sena libanga na noir na mabili ya noir kata itamnanga akoti jena 2 semaines jene prière ayako muna mkomzusu abia zota labo ibine bandoto eza kuzota la nguma nguma bandiko linga ye nguma bandiko linga ye ye abano ganga jesu nguma bandiko linga ye azumu toa telemisi pembenya mwana na ye yazo ganga nguma abi na muna na ndoto tena yoka akaka ke nguma linga amoto na abano ganga jesu josita na la mukibu natana mupali wana azota langa ngana ebi senga abi ah lika munene oyo salinga na ebi sendo to tina ishe ulingo salanga nini na sali yo nini mbamo na zwa mwana na ngapo mwana na mkwana na laga na chambre na biso na kimi mbamo na mwana na ngana chambre na biso na bandiko bondela na bandiko bondela na yo kata unaobonde la porte fungwa mi na ebi sendo to na lota te porte fungwa mi tango porte fungwa na muna mutu abimi ah na bondela na ngana sisi na yoko tala ki mobali nanga zokota na ba kongole moko botova na ba quartier moko 4 na mundele moko na mwasi na ye oh bafani na salo kabili kambu nini na mona mobali ya benga na chambre na mwana ayebisi mundele wana na koloba na munoko na bino poboyoka kongole muswa interpreter na front na lingala po bazaki na bamboko ezaka na minoko tena se lokwa botriche ayebisi alobi omoni na bible balobi Moïse albaki soko lingo repidie mwasi do oboya mwasi ifo banana na divorce ya mukanda omela ya mukanda ke olingi na yo ye lisusute ngai mwasi obanda lelo na mwana oyo na lingi bango te na kabeli ye mwana oyo azala ya ye na lingi yete mwasi oyo abima na ndaku nanga yango na chebino batemwe na lingi mwana mwasi oyo te soki atikali kaka akokufa na kacha ndako ye aboyuki bonga bandeko lela bengi bandeko naye baye wana alobi la meme chose bozwa ebo kende na kabeli bino kado ndende kona biso aswaki mwana bandeko ne bazuye akeyi tango ako continue kusamba babi omonye siko fasi na ye yango alingi yo lisusu te bandeko lisolo eza kafu kafu zo continue
yango soko uti na libala mabe katana no ba lien avant ou entamer libala msusu yo ko ba kena umeli na sali 5 ans na umeli na sali 6 ans na umeli na sali 7 ans na zwa kitana nga me ozwa kitana prière to simba boke binana ndeko na biso sikolo ba mikolo le kaki ebele ba mwa ba ane avanda ke pa yaya na ye ba abokola ka mwana na ye kaka bongo azosa nini na luka musala makambo ebele ebele mokolo moko boye akendaka na centre moko d'asile kotala ndeko na ye mosusu ayaka azalaka na centre ake kokuta mwana apre ba 5 ans 6 ans pour le kwape libale kufaki yeba akakenda libala wana ba 18 ans bolenge so ki libale kufi boye na debi se kazaki neka na ba 20 kelke donc kazaki ne nanu jeune fille ba 25 ba 26 maya ndoto bandeko kosala nanu aye kokuta na elenge mobali moko na kata centre d'asile bakomi kosolola na ye bakomi kopesa na mbote bakomi koeshon bandeko yake kosala sikolo mobali na nzoka nde o wana baibana ki na centre zala kati ne kotala ndeko na ye na pei mosusu nde katozaka ba shenge na ba pei kangama ndakutala ki na mwana mobali wana baba ndeko we baba bayebe koyebana bakomi komobali mobali na komi kozwa train Totalis akomo ya kotala ye to aye kozwa pe hero star aye kotala ye kaka bongo ye pa zokende bolingo ekomi ye pa ebisi mobali na vanda ke pa grande sœur na nga nazalaka na mwana moko abeteli ye pe makambo akutana nango mobali pe asali tu azalaki na mokanda te asala 15 ans na poto ba régie asali tu bokasite ya mwana mwasi aye kope ya mwana mobali aye kopesa letre na famille na ye pa ya yaya na ye yaya na apesi ba famille alobi alingika akobala ye ye pa alobi ah malamu nazwa ta mobali na nga pe o aza na papier excusez o aza na papier te nga pe babengaka nga na poto nga pe mutu mpesa nga mokanda na nzela ya mwana donc to sala kaka esala ndenge wana je m'excuse aye sikoyo mobali sikoyo aye tango apesi ba mbongo alobi ke non mobali alongwe na mboka bane kuvanda alokuwa yebaki pe moto na mboka na bango akomuvande pa cousin na imoko boy na mboka na bango wana ya mwasi asilisi biloko nyonso nzoka nde yaya na ye akomaki kubela akomaki na problem yani ya mwasi sikoyo tango kaka ya bali esalika ba 4 mois yani aye kokufa mezalaki erreur ya medecin alors medecin afuta bango 300 000 mbongo ebele afuta na bana po yani atikaki bana mibale na mobali tango yani akufi aza na morgue bazoki otalaki ebeme na morgue balelaka bakomaki mo ebele na poto mobali ya yana bango alobi te ndenge eza boye flore awuti obalaka asafe 6 mois flore tovandi na ye awa mobali wana ye kobala flore na maboko ya na ye flore ayebi nyonso yana bandeki kosala nga nazozongisa mbongo ya libala nazwaka flore etumba ye na matanga wana zo deklare fami ya mwasi abandi kobenga flore abi flore yonde mwasi na nga oyo yana bino atikeli flore abi jamai nga yana nga mobesu boye yo kende koloba na nga ke yaya na nga atikela nga yo en tout cas ekosimba te eza non e non e non na kondima te likambo oyo yonso oyebisa nga lobi flore ifonga na yo tokoma mwasi na mobali ndeko aboyi na motema moko ndeko mobali asali ba demarche ebele aye kotala mokonzi oti flore na ndako na bango abi ozolinga mobali azanga mokanda yo moto ozozwa ye en charge tala nga bapesi nga 300,000 oyo na kosomba bata osomba ndako na bakinshasa partout ole mbongwa ya na yo yoli yango oya kobokola bana wana nazwa yo na flore aboyi baye ko continue flore aye kozwa semi baye kobala na pe nde babala na kita mobali wana aye pe kozwa semi mobali pe baye kopesa séjour après 17 ans mobali aye kozwa séjour wana flore abandi pe kaka kosala mosala mobali aye koyebisa alobi te ngai naza na besoin lokwa nazwi séjour awa ngai naza na besoin lokwa yo oza na nationalité tolongwa na mboka ozali tokita bamboka oyo neti eza neti ba paris banini tokita bamboka moko neti ba belgique ye sikoyo bamboka oyo balobaka français mpo nga mpe nazwa mosala moko ya bie nga mboka oyo naokoka te mwasi asali nyonso abandi kaka kondima wiwi na makambo mobali aloba ako mpe mwasi azalaki na ye mwasi ya libala me basalela ye mingi te don ayebi mobulu te bauta kodeviage don mobali ne ya mibale ezali mobali wana sikoyo mwasi mpe ayokeli mobali bazwi bakomai na bana mibale don mwana wautaki na libala liboso na mwana wabotelaki ye bak
kati ba mboka moneti ya bongo ba yoko vanda na mboka wana tao bakomi mobali ya changer karakter bandeko mobali ya changer karakter eko mabasa na busangani mobali ya bouki mobali tango ba keika bato ba pesi bango ba séjour mobali akomi kokende exemple soit za na na baza na province na France onga na kenda no Paris kokeno luka musala so baza na Belgique so baza na province na Belgique nga kenda au Bruxelles ko luka musala kokende na Bruxelles wana komo kende sala ba 4 jours 5 jours ayakate abenga kana manevre il faut moi si abenga ah abi mobali mutaki hyper gentil toujours sur la naye toujours ça va blague mobali ti ko azui séjour mobali aussi ka linga kingate mais ko le belé auto vandi na mobali yo flore akoma ki effondré akoma ki ko lela mokolo mususu kaka na bosanga ni boye mobali epsa ki abi place nga na kenda ra konga na ba Paris wana na ba Bruxelles na kenda ka e pa ya cousin nga kuzena nga kenda musala sa passa epe kuzena ye ye pa yebi kuzena wana atika ka ina mwasi na ye mukulu moko kana bosangani po mobala ngwa lingara soki ye moko alingi e koma ki ya manevre neti mwasi kuzena na komone beti nde ka mibali wa zaka komi anexa na akomi na anextase wana abandi ko benga beti beti oh mwasi a soto ki mamuka bwaka ya bi ozo benga nga na kombo a beti mwasi a kuzena yo Iko makisomo bande kotoko luka skoto yeba. Yo zo sala mour na mwasi na yo zo benga ina kumbo ya mwasi ya kuzen na yo. Bo simba bokebi. Toza na suite na pso na la joie de vivre TV. Suite ezali na la joie de vivre TV. Bo konsome, bo partaje, bo like. Tango toko koma na mwasomo moko bo YouTube alingaka. Toko tisu.